Très nombreuses surtout à nous suivre de partout dans le monde sur notre chaîne YouTube CL News TV. Mon PPSK de Christelle La Rose Mamouliraniou de la presse congolaise. Merci, bienvenue na émission Mokolo na lelo. Na bimbote na mabota nyonso. Mbote babi toujours, Nzambe nde mobateli, abatela biso ntango midi pokwa nde bomona biso boye toujours sur CL News TV. Esalaka biso vraiment plaisir à trop. Merci na bafanatique, baloba totika bango te wana, basponsor yango tobanda toujours na bango. Bato bazala non Vanessa, mwa eloko mwa boye osala biso ke tovivre, mwa teinture, mwa kabelo, mwa eloko basoutenir. Donc bato bapesa biso basoutien, Papi Nzola Meso aza wana, Rocard Miezi, les mignons garçons depuis Milouse. Rocard Miezi aloba te chaque jour Vanessa va kota à Western, azwa mwa quelque chose. Babi Jacques Bonja na Allemagne, babi moto asimbi Allemagne ye wana, Jacques Bonja, je te dis merci wana. Camarade na ye Papi Mvoama, je te dis encore merci, elongo na Gabi Panzo Mokusa Talo, babi mutu mokuse matongi étage eleke na molai. Merci na yo, merci. Merci aussi à notre caméraman. Aujourd'hui, je reçois pour vous un invité de spécial, artiste musicien de Kabose Boulembi, Askebas Kilo d'Afrique. Ye mutu toza na ye lelo, tosolola na ye vraiment oyo etali makambo nyonso ezoleka kuna. Napesi mpe bajoyeux anniversaire na baye nyonso bafete anniversaire na bango aujourd'hui. Joyeux anniversaire à vous, je vous souhaite bon longue vie, Nzambe abatela bino. Nazongi mwa moke mpe napesi mpe bonjour na bato nyonso batiela biso bacommentaire ya mabe sur internet, oyo batiela bango bacommentaire ya kofinga biso wana. Napesi bino mbote, ata bino bokritikaka, olobenga Vanessa na privé, tobengo bino invité oyo oyambaki asololaki mabe, me esalaka biso ya mopasi. Omona moto akomeli ocommentaire ole, abenga yo, bandi ofinga yo, yo mama yo moto osali, mais baquestion ezala ya biso, baréponse ezala ya bainvité na biso, mais bino bopréféra na bino kofinga biso. Nzambe apambola bino kaka, biso mpe tolingaka bino vraiment na bacommentaire na bino. Bonjour Askebas. Bonjour Vanessa Moussao, mwasi ya mbinga, mwasi ya pembe quoi. Boni santé? Ouais, santé super à merveille ndenge omona. Na profite mpe napesa bato baolanda biso na momo oyo, bainternaute oyo bozwi biso déjà na pokwa, babonsoir, oyo bozwi biso na moi, babonjour, ndenge ezalaka. Donc nalela bino fort quoi, nayebiki bwade ya branché, botala ya bino artiste Askembas Kilo d'Afrique quoi. Voilà. Askembas Kilo d'Afrique. Tolobi maintenant là oza epa ya Kabus Bulembi, ozongi epa papa après avoir babengana o na Jet Set. Sikoyo retour epa papa, baimpression na yo? Vanessa Musau, tosola de mambo trop, babengana nga. Impression na yo, parce que maintenant oza vraiment officiellement, parce que toyoka masolo ke ozala négligé, tu étais négligé. Maintenant là sikoyo tomoni ke vraiment Kabosa eyambi yo vraiment na motema na kozonga no, tomonaki mwa badistance ezalaki bongo te. Vanessa Musau, Askembas ade ya image ya Kabose oyo kaka celui qui a vu fils a vu le père. Donc ngai ezalaka so bato bamoni nga moko, bamoni Kabose ya kotumba ya bien, mpona memaka charge ya orchestre. Mokonzi apesa ma charge, c'est-à-dire à part mokonzi na ndenge vraiment ya makambo ya vitesse age ezalaka Askembas. Donc nga na kotrahir te, eza makambo ekomela nga. Vanessa, tosolo ya makambo ekomela nga na mouvement, esengaki mwa mbre ekota, mais na miniti oyo déjà calme. Toza na palais na ngai, nabeti 10 ans na mouvement depuis 2008 na intégra groupe, lelo 10 ans. Donc na ekokende kaka pamba te, bato moko mpo bakolelanga. Donc naza ma na palais, eza palais, donc voilà. Eza palais, osentir vraiment fraîcheur à palais? Non, palais ya palais, olala nzala, olia, eza chez bino. Nakosakana nde nalingi, nakomata likolo ya mesa, donc chez nous moto aloba na nga aza te, mpo eza ndako ya père nanga. Et surtout nga naza eya droit na orchestre oyo naya na libanga mpe na palais, ntango baotonga palais na ye mpe na libanga. Donc naza ma fier ya kozala na palais nanga, donc voilà quoi. Palais na yo yango, na palais na yo Askembas oye, mais tomoi badépart esalami ebele ya 4 musiciens na bino, 3 ou 4. Badépart banani? Bamusicien na bino, Mbemba alongwe, Horizon balongwe, bakei. Sikoyo yo nde moto oyo osimbeli bango, oningisi mwa banzungu wana mpo bakima susu yo? Non, orchestre ya Kabose ya kotumba ya Robia, c'est lui le patron. Ye nde oyo mokili etalaka. Nga aloba, en même temps tobetaka baconcert, omwana bariba bakomaka te ke groupe de Askembas, Maître Bob, Obama, Kingani Kingani. Non, bakomaka Kabose Bulemi, bakomaka mpe son groupe te, bakomaka. Kabose Bulembi, c'est samedi Kingani Kingani. Donc c'est lui l'en tête. Biso oza lokwa bato tozodiembela na nsima na ye, tosala boulot mais tozodiembela na nsima na ye. Tout à l'heure kaka ngai azalaki te na mwa temps mwa moke ba 3 mois. Ah, président azalaki babeti na buka mbeto, buka mbeto esali rage. Bolo so bato baa na bango te, yango nde osisa Kabose, yango nde ezaka Kabose ozala susu te. Non, baosala bavie na bango, mais le mal eza que ntango bazalaki pembe na papa, baprofitaki nini? Exe bayebaki bango, mokili eyebi bango, mpo nde tozosoya bato bayebi na bango te. Bato bayebi mpe teke epa Kabose, bato balo nga mpe nango naomona yango ni chaud ni froid. Mais nga sike na bouge nga moke, ma oyokaki lombela, oyokaki mbela ntina mikili, ntina Lwanda. Non, Africain basi fo ozonga pale na yo. Adio Diogène mpe aza na kinawa. Vi Adio Diogène alobaki na près petit na biso, fa azonga mouvement. Koko na nga général Defar alobaki non, fa azonga mouvement parce que naza important na orchestre, et puis na un plus. Mais eza na bato mosusu baza na orchestre mo bana na un plus te. Solo olongweli solo ebeta matin, alors tokobetaka masolo wana te. Nga na Africain basi, donc ntango bato baotala bamonamaki o Africain basi, nakolandaka bato te mpona fula bango, mpona mpe bango succès. Lobi mpe bayeba Vanessa so barépondre ekomi tata. Non, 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 biso ozalaka bien coaché. Ve nanga Landry Biside alobaka non, Africain fo tambolaka boye, fo ozalaka boye, mpo ye azalaka code ya Africain basi, mpo code ya mboka mobe ezalaka ve na biso Willi Mushine avec force. Ve nanga Willi Mushine, patron boss, mais code ya Africain basi na ndenge ya coaching oyo azalaka nanga tout moment, c'est Landry Biside, ozo comprendre. Donc Vanessa Musa wana eza masolo oyo tokobetaka masolo te, tobeta masolo nde monnaie de singe ezoya. Monnaie de singe nde so? Nde nzembo Africain basi, monnaie de singe, monnaie de singe nalinga elakisi. Vanessa Musa, monnaie de singe, mbongo ya makaku, kasi mango sika balie mbongo ya makaku. Mais eza déjà pour quand? Pour bientôt. Donc ti banovembre deya tozwa yango monnaie de singe, bozwa yango et puis tobeta so intro moko tobenga générique, à part buka mbeto aso na générique. Bobeta bagénérique ebele. Buka mbeto, tosatandaki ke kobeta ebeta, mais tosentir yango vraiment, vraiment, vraiment te, parce que baekole eye ezipi yango ya Fally Ipupa, ba première classe mpe ezipi ebandai na première classe no ezipaki yango na. Non, première classe ya ya Ferre Gola. Oui, ya président Ferre Gola, natali yango ebetami, c'est bon. Première classe, c'est bon. Natali mpe école ya président Fally, c'est bon. Muna mutu aosala mosala na anglais ndenge oyobaki vive la musique congolaise. Ntango buka mbeto ebimaki mpe, c'est bon. Ti lelo oyo so otali buka mbeto, ngai nakotaka boîte, ngai na garçon ya mile ba DJ toi Kinshasa kobana nzambe na bango, DJ Rifel, DJ Pablo na Ngwasuma na fiesa, ba DJ Abdul baza kuna na ba DJ Bagbo ok na ba le cadre kuna, ba DJ Virance bali na ba métro, ba DJ baza na tout bato nanga, ozo comprendre. So ok na ba carré club, DJ Tigana masa nanga bazali wana. Donc nga na moto na moto ya milie, nayebi ke air ofanga azala na ville, air ofanga, mais naosentir ke plein ezobeta na Kinshasa, plein ebeta na mikili mpe naokaka ekoke plein ezobeta. Mais motu na motu azalaka na bafani na ye, motu na motu mpe azalaka na ta na ye. Na minute oyo buka mbeto ezobeta, rien à dire, mais toza so plein studio mpona générique moto obwaka 5h30 kokodioko wana nde nayebi so Vanessa Musa mokolo ebima nati olukanga Vanessa Musa o générique wana mokolo ekobima. Talaka Africain basi azongi avec force. Mais bino bozalaka makasi na bagénérique, barumba na bino ezala mwa mokie kaka na nsima, mpo nayebi so na tuni générique, rumba oyebisaka sa motere, mpo bozalaka voici sa motere ebeta bongo te. Rocard Miezi, le mignon garçon oyo alanda biso depuis Milous, obaka. Rocard Miezi. Rocard Miezi, yo déjà oza na générique. Vanessa Musa okaka nayebisaki ye déjà carré, le mignon na Milous, Miezi ya barocla, hein? Rocla bien, Rocard. Rocard Miezi, je le confirme avec force, grand prêtre. Oza deya na générique wape na nzembo ya Skembas. Nayebi appel ekote pa Vanessa, nakenda ata monogramme ka bien western esala bien wana na beti on direct na TV mpona sentir make non, les mignons Miesi na Milouse fin. Donc Vanessa Musau omoni ya kotumba Kabose Bulembe avant biso toya na mamba générique, ye abimaki na rumba, abeta sans monter. Nga sike nazalaki na orchestre te, ngai na ye ntango abeti niao, abeti baniao, biso ozalaki te. Et puis tozongaka na histoire mamo nayebisaka yo na 2006, ntango babi génération album ezalaki, président Fally abwaki liputa, président Ferre abwaki biberon, président Kabosa abwaki voiture sans monteur. Bango bazalaki ka bango 3 na 2006, bakangi mboka. Et après ntango ecroche, bato mosusu baye, ozo comprendre, eza na baleader mosusu na Kinshasa bazobima to na bagénérique ya mpe mabe te. Mais président na nga aza danseur te, aza chanteur, ama nkunganer taka moto ayebi demi-ton te. Ama chanteur, Vika chanteur abima na mboka oyo, na monde mobimba ayebela ye na rumba. Ko biso nde bainstrumentiste, tant toye na mayele présent, tobandi mpo kobeta générique. Mais koloba na biso te bino obetaka bagénérique, non. Vanessa, biso barumbe ale to na baniau, to na belaka, to na ba Jeff Njezi de tete abomelaka nga motuka, banzembo eza ebele, barumba, bavisa pirate, bandi putu. Mais namoni promotion mingimingi bosalelaka bagénérique. Non, mboka ndenge ekomi kotambola mikolo, eza nde baintro, bagénérique. Baleader ebele babeta bagénérique, baoka te. Biso neti banani? Neti banani? Parce que obi baobeta bagénérique, neti banani baobeta générique? Neti ya Papi aoka te. Ya Papi. Yo moto oyebi, neti ya Papi akoka susu te mpe manda na biso ya Papi na mato ya Papi nofo aluka basukola. Ye Papi yango nde. Te, tobetala nsima na nsima caméra. Wivine McQueen na Dublin, vrai chéri. Wivine McQueen na Dublin wana, mpo tuna Christelle Ma Wivine McQueen na confirmé. En tout cas, rien à dire, vrai chéri. Askemba sie yo biso olanda mama bato mate comprendre. Vanessa Musa buka mbeto ya minso eza carton. Bato bozela album na bino ya bamusicien nga na tie nzembo, en tout cas. Basombi nzembo. Ah? Basi basombi. Nga nalaka Skembasi, mokili eyebi nga. Ntango nabike naobeta nzembo, moto amonana ata akotya ata 13 000, 10 000 famonana. Nzembo naoyembela yango officiellement Mobiala Mayimbi, le bourse ataka de Paris. Ye azalaka bon na Paris, Mobiala Mayimbi wana omona mbala moko. Jirens Kembo l'international na Turquie, grand jogo Jirens Kembo, beau-frère ya moto oyo kama beau-frère ya le bourse Mobiala Mayimbi, naoyembela ye. Mais na kati ya chambre oyokama baker baoyemba ma balandri bisidi na ker, okimba na ker baoyemba bave nanga Willi Musheni na ker, okama na ker ko baoyemba babijou mère supérieure, grand pote mère na Belgique, motema Papi Miguel Luvumbu, le juif noir na ker, okoyokama. Donc ba Dani Bokombe, Dani Bokombe le tsunami, bokoyoka bango na ker wana ya babase ya Skembas, ozo comprendre. Donc nzembo eza nango bel et bien, donc dans les bons quoi. Oui, dans les bons. Barumeur oyo ezo se passe te, mais eza makambo réellement. Tomoni bato ebele basala yango baémission, babi Fabrigaz abimi lâche devant Fally Ipupa, kosenga Fally Ipupa pardon devant bato nyonso, asaleli omo ezala te. Pour toi, artiste musicien, ozwi yango ndenge na angle na yo? En tout cas, nayokaki yango mpona musicien, nakobomba te, nayokaki yango, esalinga plaisir ke moto areconnaître ke bamabe oyo nasalaki to ngam nasala mabe, elimbisanga. Bible olobi: le pardon, c'est une force qui libère. Ozo comprendre? So moto asengi pardon, eya lokola soki olimbisi ete eza omemi mikumba na ye quoi. Ozo comprendre? Même balobaki: si nous confessons nos péchés, il est juste et fidèle pour nous pardonner. Wana biso bachrétien, soki oconfesse masumu ne mpa Nkolo aza juste mpe fidèle mpona kolimbisa. Kona biso bato, ntango oyebisi motu limbisanga, eza acte moko boye eza formidable quoi. On comprend? Asengi pardon, nasir président Fally nasi alimbisi ye. Mais yango omoni ke fo tozongaka nsima. Ngai naotala président na nga Kabosa, alekaka epa confrère na yo Nati Lokole Shilumu, kaka bamakambo ntango ebandaki sika. Abi non, jeune frère na ngai, il faut oyeba korespecte l'aîné na yo. Okuti boyeboye, mais basala président bapage, bafinga président na internet. Ngai mona tala na lela. Wana Fabrigas. Bafani oyo aye bafinga na poto, ozolanda yo mokolo banini bazofinga ya kotumba, se retira. Mais ya lelo dans borégion ya kotumba, donc asengi pardon na ye. Bon, biso mpe toya bakolo problème te, kolo problème eza président Fally Ipupa. Mais du moins, comme areconnaître mabe na ye, c'est bien, eyelakisa mage grand garçon sengi pardon pour comprendre mabe na yo, eteya mpe bato mosusu. Ntango ozofinga, ntango ozoloba ye lokola Skembasi lelo, ngai nazalaka Nzambe babayisi etoi Congo à part balene na cinquième génération. Ntango omoni epa président Fally, epa président Ferre, epa président Lacoste, Nzambe babazisi ya ye, ozokomprendre ko bango ntango bafingaka ngai mo te, bango mpe fo baleka basengaka pardon. Ah bon? Mais eza bongo, parce que ntango baosenga pardon te, ya lokola bomema makala moto, parce que ngai na obeta biloko mokili eyoka, ozokomprendre mosala. Donc tokotelemela wana te. Ayebi pourquoi asengi pardon, mais ezala pardon moko ya hypocrisie te, ozokomprendre. Bato osengaka ma pardon mpo na libela, totika polémique. Yo esalaki yo plaisir ya komona ye asenga président Fally pardon, esalaki yo ndeni? Non, etake chrétien asalinga plaisir. So moto asengi pardon, esalaka bien. Nga mpe nasengaka pardon, oreconnaître mabe ke yo nde ozalaki mabe, otalimaki ya président Fally alene mabe te, le king. Elmara. Yoka nde okumisa. Ah? Yoka ndenge ozokumisa. Mais faut nakumisa osafi. Parce que oyebi ke baza boye na babi ke Kabose Bolembi na Fally Ipupa vraiment boye soudé. Bazala boye lele président Fally Ipupa ala el na ye na la belle na ye, président Kabose aza na el ne na baskin bas na ye. Mikolo elie Fally Ipupa, elie Kabose. Yo mona place elie te, eza bongo te. So moto osala nde mosala malonga, fo ndima. Tala ngai asike nakende na Zambie na Mazabuka. Tokomi na Zambie, toke à 120 km ya capitale ya Lusaka, ozo comprendre? Eloka toye Kinshasa, toke sikoyo Kisantu, Congo Central. Tokóma na Mazabuka, tokota boîte. Ntango tokoti na boîte, sero zakala ezobeta fort, toyoka Banigérien, Baivoirien bazobeta, baotia Baaméricain. Maintenant kosa te mamu na oloba no, Dieu m'entend parler. Tokóma ba 2h30 ou 3h, Nakoma la vie est belle, la vie est doux. Na, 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 comment, ma chérie, ah, chérie. Hey, na, na. Oui, Ivy. Odike esanga plaisir na teme na babi ya président Fally mpo na Zambie, sikoyo na province na bango Mazabuka. Babi bayebaka Fally Ipupa, c'est subi yo bokona na mboka wana babi ke bango bayeba. Te, babeta président Fally Ipupa na ba 2 heures et quelque temps, basilisi, namoni baye kotia Céline Dion, batie Céline Dion, tata baye so na baBeyoncé. Nabike na kamona kaka tin tin zakala zakala na Zambie aske baskila mobu tobenga ye emambolaka na Zambie awa ya kotumbaka Bose Bulemi. Coup de chapeau na vie mpo akomisaka international. Sikoyo to tozongi Kine. Non, avant tozonga Kine, tant tolongi na boîte, toyei kobeta ndula suka. Bafille moko bazalaka, basalaka interprétation, basalaka, babengaka na lever de rideau, bazoka interpréter musique ya Congo, bayebi lingala te, bayeba nzema Mamu National Tiala Mwana. Ah, esalaka plaisir. Tozalaki na confrère no Mike Lokamba, afilma, amema mama Tiala. Babia bato mosusu batiaka monoko na kino, biso nde toye na boye, biso nde tobeta miziki ya boye, miziki soki ya bato ya mayele, miziki soki ya banani, miziki ya banani te. Ngai na babi boye o biso tobeta nde miziki ya banani. Mais et après, so bokema libanda, babetaka bango. Mais toyoka président Fally, toyoka président Kabose, toyoki Mamu National, hein? Kotanga oyoka général des fois roi kote kuna. Mais yo yebisanga ke Jésus de nuance ebetaka kuna te. Te, ah, nayebi te kabetaka. Oyo ya Robino ebetaka kuna te. Nayebi te kabetaka te. Ngai nayebi oyo nga sika nayokaki na boîte jour wana, nayokaki président Fally na basili président Fally, babeti président Kabose, point barre. Parce que nayebi bamisi ebele bakendaka bakenya kuna ya Kenya, bayebi biso te, bayebi kaka Fally Ipupa. So tuni mwa moke: "Tu connais Fally Ipupa?" "Bi oui, je connais." "Tu connais boye?" Ayebi. Mais nakenda mpe Kenya. Non, na Kenya fu toloba o, mais na Kenya ndenge eza na président Fally, bayebi ye na Kenya. Président Fally, nayebi oloba makambo na Kenya, président Fally Ipupa, c'est bon. Président Ferre Gola na Kenya, c'est bon, parce que na ndenge génération na bango eza président Ferre na président Fally bakenda na bamusicien na Kenya. Ale président Kaboso soki na bamusicien na Kenya, donc ndenge génération baa 3 yango mona 2006 mpe bamaka bango 3. Donc lelo ntango okonte président Fally, président Ferre, faut tiaka Kabosi ya kotumba aza wana. Ye mutu akabolaka tous les df wana, ye ala na 44 lettre K, K wana elakisi kao. Donc soki olali nde baza mpe bango mibale kidi baka coup de tête kao ya dusoli bino ya kotumba ya kobia leader de la prolongation, babenga ye improductif na mboka moi. Lelo président Kabosala modèle, baleader ebele lelo baobima. Ah, na ye mpe kutu moto alaki ndenge banda okipe te na baorchestre, kasi eza marque ya ose référé pa Kabose Bulemi. Ntango azalaki na Wenge, babenga improductif, babiye kuta kokoka ngonga ebeta ta jomo makota na toilette boyeko, eh? Akota na toilette, osa système akoka masantwa voiture sa monte okima kangi bino. Donc président Fally Ipupa, coup de chapeau, merci pour la boulot boulot, c'est bon. Donc F victime d'air, c'est bon. Nga c'est plané parce que amonaka loin et puis akipa mama bato te, un bon leader, c'est bon. Elle représente Kaboza moki bani mama bato yoka Kaboza se basali boye. Non, ya pesaka conseil mwa bomoni yango mabe ezalaka nde boye alokanga mpe aske akipa mama bato te. Mais du moins ve nanga lofomba pianga charge abike yo nde yo nde yo nde. Donc voilà quoi, napemba ta moke. Moke parce que bas déjà a publié des nzembo na ye bato ya mabanga. Nayebi ke bato ya mabanga baolanda ebele. Bato ya mabanga, Vanessa Musa. Parce que nzembo nga mona oyoki yango mwa son nango. Yo oza kati oyoki deya. Et puis nalobaki na tie loboko te bakata, mais Musa, nzembo wana mokolo ebima, tobanda ngo na internet. Nga sikoyo na kotuna yo, nga na musicien, ntango obeta musique esengaka oyeba boulot. Et puis faut makambo ezalaka mwa kuludimba, ezalaka mwa nzatana. Ko biso nzata na yali kulu dimbe yale. Ozo comprendre? Nga na mwana Yesu Masiya, na mwana Simo Kimbangu. Nga na ne Kongo. Nga na mwana bankulu, bakulu basisa. Biso oza ma donc nzela elesaka bato bakongo ya mboka na biso. Nabeta meloko ya ngidinga wana na village na ta na ngidinga, nafandi wana ata mwa 2 semaines. Naosolaka na bakoko. Onosala bakisi to ndeni? Kasi naosola na bakoko mpona plan, mpo nzembo fo eyembama. Ozoneyemba, eyembani te. Koko lobo tuna oloba, oloba awa tosuki awa, esimbi te. Fo nzembo ebeta ngonga mane, monnaie de singe, monnaie de singe. Nova bokotana na nsima ya nkombo ya Yesu. Nga azala mwana nkombo Yesu, me bokenda Matadi kuna, bambanza ngungu, boolana sa bamai ba 2 semaines. Non, ya na fille moko aza na parole, tala biso ajani tolo na se, mwasi ya mabondeli, vrai chéri. Ntango oloba bakondane po ayebiki aske basa moto mabondeli, ajani tolo na se na Paris. Ntango mobana eza okosela biso bana Nzambe. Mama na nga Ester Mamona Malala Divabeka na Belgique, aolanda, ayebi ke no mwana na ye aza mwana oyo ayebi Yesu Masiya. Ngai ayamba Yesu Masiya lokola Seigneur et Sauveur. Je suis baptisé d'eau et baptisé du Saint-Esprit, un chrétien. Mais musique esengaka mwa makambo na ndenge azatala, na ndenge akuludimba wana tokoboyango te, mpo musique eza église te. Timba ozomapa musique ya après. Barcelone erapportela oyo ya malamu na kati ya musique. Ya musique ya liboso eza oyo obengi wana skembas te, ndenge obengi yango, ozomapa o papa chéri ba œuvre. Emoni nga lelo, ata nakufi na nga, plaisir eza natika motuka, natika lopango, natika te, natika te. Africain okufa asusu te, nde baba l'artiste ne meurt jamais. Nga soki nakokisa makambo wana mpona nabeta ba œuvre oyo ezaki, ata lobi na nga te, so batie zakala, batie biloko ya boma, batie ya kolembola, okopa batie lengo lengo ma ya bulembi yo, ah, moto abeta basi wana africain basi solo, batie banzembo ya sere na biso Patience Ibembo Pachanga oyo atieli bapano partout, nde moto abeta basi wana africain basi, ozokopa. Donc na fier. Eloko ya liboso na gagné na musique eza kombo. Kombo wana esalaka nga plaisir. Oyebi ke nga nazwaka ma bapela bato mosusu: "Alo papa, obike na lela ofara, olobaka bien, osala émission bien. Ah, en tout cas leka nazwa na mwa cadeau." Tout à l'heure na Kasavungu mosusu naoleka, nakuta na père moko boye na Londres, nabosana kokoma père na nga, papa na ye: "Oh, natala émission na mo okufela mwana bani, olobaka bien, oyebi ke osola loka mokolo. Ah, lukaka na pale." Nake, père apianga parfum, apianga basket, akabenga 100 $, ayimela sika. Donc omonaka ekombo wana oyo nazwa na musique, en tout cas ora président Fana batokos, donc tokos. Tokos. Depuis olia mwana, obota su te? Obi? Depuis olia mwana, depuis olia mwana, tozonga no na sujet ya mwana. Depuis olia mwana, obota su te? Okabi mabota? Nalia mwana mosaya lokola azotiola nga mwana nga kufa, ozoba nalia mwana yo yaka matanga te. Osiko koma yoko olobaki nalia mwana, mwana nga daya. Mwana ngo ya makasi ya batéléspectateur na biso, akangi vana na kingo, akomise mbulunga bulunga, alongwe mpaka bose, asala boye, azonga boye. Non, personne, mon fils akufa na ye ya makambo inane deya na ndambo adaya, ndambo apesaka bana, mais babotaka mpe na loyenge mpe te. Na minute oyo fo obotana nani, fo tala nzambe aotindela biso. Bayesa biso ke obala. Te, nga na bala te, nalaka na bala te, naa na engagement na motu te. Motu moko akoloba nanga te ke Afrika bala, kuta na baparent te, lokuta. Mokolo oyo ozala au moment opportun, nzambe aotindaki no oyo molongani na yo. Et puis molongani ngo maza macalme eke aza mpe ye moko, mpo nga na nanga ngambo so nakuta mpe na molongani mo aza ye moko. Aza mpe ye moko ke aza na mwana te, c'est ça? Te, mwana kozala nde na bana kuta ata 100, mais aza ye moko, c'est-à-dire aza na mobali te. Ya na bato mosusu babota, mais divorce, mambo ekomi na bango to mosusu alingaki mobali trop, mobali wana mpe adécevoir ye na bandenge moko eke tokutani. Bon, eza mama Nzambe, Nzambe mo eyebi ndenge nini amemelaka makambo. Mais nde oza boza seul, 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 oza na mwasi te? Na marié to ya bague na ngai ya oyo yaka bague normal normal oyo eza na barouge boye. Oyo eza nango bague normal kutu nde natianga mabe. Non, yango ezalaka nango, oyo nango bague normal, oyo eza bague normal, mais kilumbukina baotundaka na mokolo nzembo ebima, bocomprendre. Ok, moi ici yorobor, faut appeler moi yorobor, esalaka mabe. Comme su yorobo. Yorobor elakisi l'homme de 2005, esprit namema yango yorobor tembe te. Yo ozelaka mokolo nzembo ebima, tosala no émission, ocomprendre, voilà. Donc comprendre, tokomi na biso, toke moke moke na suka ya émission na biso. Askin Basse, relation nini ozala nango bamusicien nyonso? Bamusicien nini? Bamusicien ya baorchestre presque. Oyo azalaka nanga bien, nga mpe nazalaka ne bien. So ozala nanga mabe, na ozala no mabe. Mais il y a des musiciens qui disent que oh. Oleki na TV, obirando na ngai na yo esili, ndeko na nga boye, parce que bato mosusu baminimize mpe Fabrigas, babi amikitisi na ndenge mo ezalaka te, hein. Lelo ke omoni ke moninga na yo ya mosala, mais bosengane pardon, bos'excuse, boboma moto. Mais selon yo? So balobi amikiti, faute ya nani? Selon yo mo, faute ya nani? Faute ya nani? Nga mpe natuni question, limisa ngo na question, po question ezalaka yo. Faute ya nani? So bato baloba mikitisi siko, faute ya nani? Dès le début, pourquoi bofinga ye bato? Pourquoi oluka ye bapolémique? Non, donc faut bo asima ngo. Ntango oloni mai, oloni nguba, okobuka nguba, moto akosoka te, ozompa. Donc wana mambo olobela te. Nga fike nalaka bien na motu azalanga bien, et surtout ke nga azalaka. Rancune, rancune. Donc moto moto, malili malili. Ndenge eza bongo, ntango otelisi nga, me nga na pede te. Yo monanga fike na pede, nga na momi te, nga na yaya na noko. Bino nde bozala bape. Nga naza ya, naza yakuza. Donc ntango otalisi munduki, nga mpe na oyelo manduki. Soko touche ya kotumba ya kobia, afiki ayeli yo 5 h 30, nayeli chez bino, na explique yo malamu, mpo nga na pede te, na noko nkale. Ozomopona ma zolozi na mefanda yango. Moni Nzambe bakiselaka président nanga Kabosi ya kotumba ya kobia mikolo ebele, mpe mayele, mpo 10 ans ofanda pembe na vie wana eza ya buzoba te. Nakoma ma musicien ya tas d'esprit, donc na ma muzikano, ma muzikano ngai Africain Bass l'artiste. Boulot eyali, et puis idéologie eza. Nakokende na divagation te, nakomemama memama te. Bamasa na nga lelo ebele bakoma baleader, baokanga mboko bale. Bamasa na nga ti loba, bamasa na nga tokutana ya mabe te. Nga na ogarde kaka bandi na nga, mpo nga nanga nga bassiste, nayebelaka ata naa na tala te. Kasi asali orchestre bani non, keba, ozo comprendre. Naza wana na makolo ya vie na nga, totala nde Nzambe omema biso. Mais ntango oluki makambo na nga, yeba ke nakoyela yo kaka na TV, mpo obomanga te. Ntango yo oluki makambo, nga mpe nakoyela yo, ozo comprendre. Mais ntango oluki no makambo te, toza na à bon terme, parce que nga na bien éduqué. Père alakisi nga nzela classe, alakisi nga: yeba oyo mama na yo, oyo papa na yo. Papa moto aza papa no, mama moto aza mama no, yaya moto aza yaya na yo, leki ya moto aza leki no. Donc moi, c'est comme ça. Premièrement, l'amour. Donc voilà. Question suka eza: parce que bas bozo relation no na Ruse Matadien ezali ka lelo, ntango ozalaki na album no Ruse Matadien, Ruse Matadien, maintenant ce que bobongisa, hein? Rhys Matadien? Non, c'est mon frère. Rhys Matadien, c'est mon frère. Bonne chance. Nathalie Roumane va bien. Comment on est kimia? Félicitations. Nathalie Roumane sali clip a bien, texte a bien. Courage, mon frère. Aza frère nanga, toza batu yango na bis. Tango tumboli nga funa yela. Nayelaki noko mpo nayokaki ndongo na matoi. Oyela mwasi. Mais te, nga nawelaka mwasi na mwasi. Yo wede afika aweli mwasi na moto. Na vilain. Na bien. L'internet baolanga na vilain. Na mpe bogar te so ya ndeni, mais quand même na présentable. Ngamba na owela momi. Nkama. Nkento na wela ye non. Mwana mai eza ke mwa likambo oyaki ya mabe, nayokaki eko yango, natakaki. Mais ntango aye kokutananga biya, eza bongo te, eza bongo, tobongisa biso dans le bon, ozo comprendre, dans le calme, na ndenge ma ya bonzambe. Nakomelaki mpe babonne chance na ye, nakomelaki mpe babonne chance na ye ya courage, nakomelaki na Facebook na ye: courage, courage, c'est la vie. Aosala parcours na ye. Donc voilà, nga problème na ye te. Donc voilà. Ok, merci beaucoup. Merci beaucoup, Askin Bass. Tokomi na suka émission na biso ya mokolo na lelo. Oloba nini na batéléspectateur? Je suis sûr que na Paris bazwi yo, na France wana kaka, na Paris mpe bazwi yo, na Milouse mpe, bana Milouse mpe baza wana mpe, babi mokonzi ya Milouse mpe avandi wana, babi mpe na Allemagne bazwi yo, na États-Unis epa ma copine préférée Tina Chitundu, babi la belle wana, na ndeko ne Mimi Labela, bazozwa yo mpe kuna. Oloba na bango nini? En tout cas, nakoloba na bango merci. Baoyo batiraki attention na bango mpo bayokanga mwana bango, ndeko na bango, frère na bango. Donc soki nalobi maloba oyo echoke bato na mutu, bolimbisanga ndenge ezalaka kaka. Mais du moins, la vérité blesse, mais parfois ça redresse. Nga nalobi kaka vérité, rien que vérité na bosolo nde ezala bien. Bozela album na bino ya bamusicien oyo ebengami na nkombo ya Avason Kara. Na kati wana bozwa baintro lokola ba 5h30, Kokodi oko, générique na biso ezoyakala te. Et puis bozwalaka bamonnaie de singe ya Skembas, bozwa banzembo bayaya. Namoni mpe maître Bob atie, Obama atie, Aviva Sensible atie, baya ebele batie. Toza biso tout ensemble, bosepela. Mais nasire bino oke na odecevoir bino te, eya lokola mwana nga liboso, ozo comprendre. Donc nzembo na obeta Vanessa Musa, ofuna asala mais fort, champ wana ekanga. Donc bozala jamais déçus, bana poto. C'est le moment yango, ere ya mabanga yango. Bobenganga déjà bien, bobengi Vanessa Musau. Musau nalaka nde deya trop, akomiselanga message ndenge ezala. Programme mbango mbango eza, toza na tournée moko ya Ngola awa, tokobanda bongo na mwa bi novembre awa. Tozolonga déjà mboka po tokende Angola. Bato tu bwana Angola kuna, namoni basupira matundu, baiguiriger bave nanga Edita Mfumu na Lubangu, bapati Mambulu Nkala mboka. Bino tu bozela biso, baoncle nanga Blaise Magema, maître Deo, bozela biso, tozoya wana na Ngola kala te. Ndenge ezalaka, tozala na Lwanda na bokasi ya le full boss Adilson, patron de patron. Tozala wana et puis so tozongi Kinshasa, toke bona Zimbabwe na Harare, mboka ve na biso Mugabe, grand prêtre père. Après tozonga lisusu Kenya na bokasi ave na biso Guillaume Shingo, l'homme d'état na Londres. Merci à trop bato bolanda ye. Ngai na profite kopesa bambote. Napesi mbote na ngai ya trop epai ya ve na ngai Landri Bisidi. Ata lelo ve bazalaka, lelo zara ezoloba bazi selwa chanteur quoi. Ve na ngai Landri Bisidi, mikolo babengaka nga Amode de Zara, mpo Zara nde Zara na bokasi ya Landri Bisidi. Napesi mbote ya trop epai ya grand prêtre mère Dani Bokombe Tsunami na Paris, vrai chéri otalanga Dani Bokombe Tsunami, eyo oyebika nde tosololaki. Napesi mbote epai ya Mimi la Japonaise, mwasi pembe na Paris wana, vrai chéri Mimi la Japonaise, yo oyebi masolo na biso ya muzika no ndenge ekendaka. Napesi mbote ya trop epai ya Gwani Matota, top modèle wana, Caroline du Nord na États-Unis. Gwani Matota, top modèle, mama na Dorcas Nzeza, une fille pas comme les autres wana, famille na ngai. Napesi mbote ya trop epai ya kaka na États-Unis wana na Atlanta, epai ya ve nanga Kovo Kitemo wa basport. Nalaki na nazwaki deya bachemise ya bachache, bambata, badisquaret ve nanga Kovo Mondabi wa basport. Merci à trop moninga ba Charlie Kiala, moninga ba Trésor Malunda Dibal, moninga ba maître Kif, moninga ba J1 Junior Bungisa, l'iris noir na Saint-Étienne. Merci à trop J1 Junior Bungisa, prêtre na confirmé yango, ndeko ya JD Bungisa, JD Bungisa. Merci à toi. Nabosana bino te, boza toujours na motema na nzembo na nga na si bobima. Napesi mbote ya trop epai ya Aimé Bitenga na Belgique, na Louvain. Aimé Bitenga, napesi mbote ya trop sikoyo na Turquie, na Istanbul, mpona kende na kosukisa. Napesi mbote epai ya grand prêtre Denzu Makela, merci mpona kole ekomaki Denzu Makela. Napesi mbote ya trop epai ya Winnie Nkembo, yo yebi nde nabengaka Kembo Dilas, Winnie Nkembo, vrai chéri, grand prêtre mère Emili Bumbu, mokonzi ya bamama na Turquie. Emili Bumbu, motema président Firo Zéphirin, mama na Vianel Bumbu na Paris, masalanga Vianel Bumbu ne tombera jamais. Napesi mbote kaka na Istanbul wana epai ya grand prêtre ya bagrand prêtre Edi Barampanzu, le capitaine de l'équipe. Edi Barampanzu, le capitaine de l'équipe, capitaine ve nanga Edi Bara, yebi nde tosololaki yango wana. Napesi mbote ya trop na Londres epai ya ve nanga Deps de Mokalinga, bave na biso basilaka jamais na Londres, ve nanga Deps de Mokalinga, sans oublier na États-Unis. Merci beaucoup Askemba. Pesanga ata mwa 30 secondes na sukisa, pardon, kokata parti oyo te, yango tolielaka yo yebi. Napesi mbote na États-Unis epai ya grand prêtre mère Lirette la patronne na Katende, Lirette la patronne na Katende, Malolo Lorisa Kongoli ya mare na ngai, yo yebi Malolo na Paris. Nabosani mpe te Erine Timbela, vrai chéri olanda biso, Erine Timbela. Nabosani mpe te Mado Ndilu na Genève, grand prêtre mare, yo oyebi Stella Mukendi, étoile filante, vrai chéri na Paris wana. Apesa badiogo na biso mbote ya bapeti na ngai, oyebi. Mpo nasukisa na ngai, bato boni bocontacte ngai: +243 82 43 40 247, 082 43 40 247 wana numéro na ngai WhatsApp, Wivin McQueen na Dublin. Merci ve na ngai Dio Diogène Rifin Kota, japonais de Chine, Yinda Disho Mackenzie, check. Merci beaucoup. C'était là Askimbas, Kilo d'Afrique. Eboyoki ye moko ndenge apeseli par rapport à makambo ya groupe na bango, ndenge ezoleka. Nzembo obi komi nango nini? Nzembo komi nango Monnaie de singe. Monnaie de singe. Keba na monnaie de singe. Keba na monnaie de singe, keba nango vraiment. Batéléspectateur na nga, bokeba na monnaie de singe, eya vraiment mabe, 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 mabe mpenza. Rocard Miezi, le mignon garçon, babi yo ozanga te na monnaie de singe. Na clôture ma libanga na suka, Rocard Miezi, le mignon garçon na Milouse, libanga na yo eza na générique. Nalobi yango deya na générique na biso ya Kokodioko et puis na monnaie de singe. Yo mafu atya yo ata na vocal mo esala bien, mais. Ka mikolo Vanessa Musawa abenganga ta tala mpona na Prêtre mo ya mwa mokie. Ya mwana mokie na Ya mwa mokie vraiment. Mpe na biso Papi Nzola Meso, ah, ya Papi Nzola Meso mpe naoloba ngo na TV mpo Vanessa place bokata te. Ya Papi Nzola Meso, naolela petit na yo, talaka petit na yo boye aya nanga yo mpe libangano eza na album na biso ya musicien, donc osepela quoi. Merci. Ok, merci, merci à Gabi Panzo Mukusa Talo, Babi Mukuse Metal étage Moulaye, Leke na Moulaye na degré. Merci à Oncle Jules Mwamba, Hôtel Accent, Babi Sika est bien. Bwakela biso mpe Fleur Rose wana, pire petite sœur ya mamwa Fleur Rose. Fleur Rose. Félicitation na beba ye, yebisa beau frère ndenge aloba sucré, Fleur Rose sucré, merci vraiment. Babi Hôtel Accenti, na ba congé na bino, na ba vacances na bino na Kin. Zola Nzuzi Batulon Paka, Babi que Hôtel Accent eza wana mpona kosepelisa bino na baweekend, na bavacance na bino nyonso. Bato ya poto boya Kin, toujours na Hôtel Accent, bozala vraiment déçu te. Merci bongo na Chimène Kiala, Judith Ngoy Mosi ya pembe. Merci aussi à Frida Kanga Bacharme, babi Frida Kanga Bacharme, merci beaucoup à toi, merci beaucoup à ma famille oyo balanda biso libanda mboka. Napesi bino vraiment merci mingi. Merci na bafan na nga bonso batielaka bacommentaire ya mabe na ya malamu. Je vous love, je vous aime bien. Numéro na nga ezalaka affiché wana, oyo aza na besoin que apesa remarque na ye, parce que so opesi biso remarque te, comment on va arranger oyo tozosala vraiment un peu mabe? Soki bobengi biso te, bopesi biso conseil te, eza vraiment mpe mpasi mingi mpona biso. Appelez-nous, dites-nous qu'est-ce qu'on peut faire pour arranger cette émission, pour arranger et améliorer tout ça, hein? Je vous aime bien, je vous love vraiment vraiment trop. D'ici là, portez-vous bien, à bientôt, bye bye bye. Hey, babe. Yaya sala ya minene, yaya sala ya kokamwa, yaya yaya nazali frère en Christ et le cousin en Christ. Papa apesa héritage. Nazali sœur en Christ et le cousine en Christ. Papa apesa héritage. Ah, papa yo opesaki vision, pesa biso provision, tolingi tomona nde na miso.